Nous bénissons ton Saint-Nom, notre Dieu est grand. Tu es merveilleux, le Saint de Saints, le Seigneur de Seigneurs, le Tout-Puissant. C'est lui qui dit à moi, la chose arrive, il change de temps et de circonstances. Nous sommes plus que vainqueurs par Jésus-Christ qui nous a aimés. Éternel soit béni, éternel soit loué. Seigneur, utilise-nous pour la gloire de ton nom. Nous, oh Seigneur, nous sommes rien devant toi. Nous n'avons rien, Seigneur, mais nous venons à toi et nous croyons que toi, tu peux faire quelque chose pour nous, oh Seigneur notre Père. Nous te bénissons et nous te louons au nom de Jésus-Christ. Tu es notre force, notre bouclier. Que ton nom soit béni, que ton nom soit loué. Au nom de Jésus. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, na pesibiso mbote na kombo na Yesu Kristo. Ya solo twali kolobela la récréation, c'est-à-dire bokeli ya mbala mibale. Or tokoki kolobela bokeli ya mbala mibale te soki tolobeli bokeli ya yambo te. Alléluia. Donc tokoki kolobela récréation te soki tolobeli création te. Donc récréation ezali bokeli ya mbala mibale. Na yango tokotelema mpona kotanga makomi. Toza na Genèse chapitre 1er verset 1er. Bible lobi au commencement Dieu créa les cieux et la terre. La terre était informe et vide. Il y avait des ténèbres à la surface de l'abîme. Et l'Esprit de Dieu se mouvait au-dessus des eaux. Dieu dit que la lumière soit et la lumière fut. Dieu vit que la lumière était bonne et Dieu sépara la lumière d'avec les ténèbres. Amen. Tova ina komona Yesu Kristo. Moringa mioza mokolo mibale tozakoloba likambo oyo. Tolobaki mokolo ya liboso ete Nzambe akelaki lola mpe na se. Ekeseni nakoloba Nzambe akeli likolo mpe na se. Ekeseni. Alléluia. Yango na français balobi Dieu créa les cieux et la terre. Et on va comprendre que tant que nous allons continuer au monde à sous ceci comme sous au balobi Dieu créa la terre au monde à terre. Parce que nous avons ça qui m'a belé. Alléluia. Au monde appelle pas sous que Dieu créa les cieux au monde à terre parce que nous avons ça qui a mais okomona pai tozoko ke liboso ndenge nini Nzambe azosala mabele oyo mbala ya mibale mpe ndenge nini azosala lola oyo mbala mibale. Mais avant tokoma kuna ndenge natesa biso ke mokolo ya liboso na bokeli Nzambe akelaki pole. La première œuvre de Dieu, la première créature ou création de Dieu, c'est la lumière. Mais nayebisaki biso ke Nzambe azalaki na éternité. Ntango alongwe l'éternité ayenda bandi kokela. L'éternité natesa biso ke il n'y a pas les notions de temps. L'éternité batangaka ntango te. Dieu existe de toute éternité. Nzambe azali uta seko na seko. Seko ezalaka mibale. Eza seko oyo eleka na seko oyo koya. Wana mpona biso batozo vivre. Alléluia. Mais mpona Nzambe il y a seulement éternité. Seko, c'est-à-dire ebandi te esuki te. Nzambe aza na éternité, abanda te asuka te. C'est-à-dire akobotama te akokufa te. Donc c'est ça Dieu. Nayebisaki biso eloko oyo ekokufa to eloko oyo ekosila to eloko oyo ekosuka eza eloko oyo ebandaki. Oyo ebandaki ekosilaka mokolo moko. Me lokola Nzambe abanda te akotika akosila te. Me lokola bomoi ebanda na mokili, bomoi na mokili ekosila. Bomoi ekozonga kati na Nzambe. Alléluia. Nayebisaki biso oyo nyonso ezomonana eza na suka na yango.
nzoto na biso eza suka na yango. Bible obi tozaki putulu tokozonga putulu. Mais molema o nzambe atie kati na yo yango ekosuka te. Yango ekosuka te, ekosila te. Yango nde moto esalaki moto oyo atambola. Yango nde ezali oyo eutaki na monoko na Nzambe mpe mao Nzambe atiaki kati na moto. Yango ekotika akosila te, ekozala seko na seko. Mais seko na seko nde ekozala wapi? Soit ozala lifelo, soit ozala na lola epai na Nzambe. Alléluia. C'est pourquoi tozana ntina ya biso kondimela Yesu ntango tozala na bomoi. Bandimelaka Yesu soki okufi te. Soki okufi ata toye kosala bapriere itongosa elo moke esalama te. Moto azwaka décision ntango aza na bomoi mpona koassure avenir na yo epai ozokende. Soki okutani na likama accident tout ça okufi, bakoteya likambo koteya esili mpo na yo. Bateka mutu ta molimo na ye pe molema na ye evandi kati na nzoto oyo Nzambe apesaki ye. Nzoto oyo nde yango epermetaka biso tokota na mokili ezomonana. Les corps matériels nous aident à accéder dans le monde physique, le monde matériel, monde visible. Nzoto oyo toza na yango. Yango nde ezopermettre biso tokota na mokili ezomonana. Soki obomi nzoto na yo, obebisi nzoto na yo, parce que Bible lobi oyo koboma nzoto Nzambe akoboma ye. Eza makambo mpe ebele place wana. Bible lobi tobatela nzoto na biso po yango nde ezopermettre biso tozala kati na mokili oyo. Tokobatela yango na kokimaka masumu nyonso. Eza masumu eza libanda na nzoto, eza masumu eza na kati na nzoto. Esenge kokima yango. Po surtout masumu eza kokangama na nzoto, ebebisaka nzoto. Soki lelo mutu azwi maladi wana bandoli ya nzoto, omonake mutu kati na ye azali mutu azoko comprendre makambo akoki kosala, makoka su kosala yango te mpo nzoto ezobebisama, nzoto eza na makasi te. Ndenge mutu alali na mbeto hôpital, en principe so babimisi molimo na ye akotambola na ye ndenge alingi. Me nzoto evandisi molimo na ye eza su na makasi te. Alléluia. Eza su na makasi te. Alors mutu wana soki nzoto wana esengi ekoki lisusu te, esede mutu akufi, nzoto wana nde mutu ekufi eke na mabe. Me mutu wana kati molimo molema na ye akufi te, abimi na nzoto. Yango ese biso molimo ekoumela seko na seko, me kozala malamu ondimela Yesu na temps oyo. Temps oyo tolekisa na mokili eza moke papa a temps oyo tolekisa na éternité. Temps oyo tolekisa oyo eza par rapport ya nzoto. Nzambe afixe 120 ans mpona kobika ya bato. Me bato bazokoma kuna na 120 wana te mpo na nini? Mpo 1 bazokobatela nzoto na bango malamu te. Lokola nzoto tozokobatela bango malamu te, moye moto okokisa 120 ans oyo Nzambe apesi ye eza te. Bato bazokufa soki awumeli asali bato bazokoma na ba 80 ans baza bango baza makasi, bibe bango ba vigoureux. Mutu mosusu kotala na 60 ans 70 omoni asa nuni. Or na 80 ans il faut bika nano oza nano mutu ya makasi osa makambo nyonso. 90 ans la même chose, 100 ans il faut za makasi mpo Nzambe abiti na 120. Me bato azokufa na ba 60 ans, bato atelemi bamoni anuni, c'est-à-dire nzoto abateli yango malamu te. Ntango mosusu aza kolia malamu te, ntango mosusu maladi enyokoli nzoto na ye, ntango mosusu mpe accident, ntango mosusu azwi baproblème na bato banyokoli nzoto na ye d'une façon ou d'une autre, ntango mosusu Satan abundisi nzoto na ye. C'est-à-dire soki nzoto na yo Satan abundisi yango elembi ebebi yebaka esede, tu ne resteras plus dans ce monde. Okoza susu te na mokili ezomona.
molema na yo kobima osongi na pai oyo batangaka tante. Alléluia. Oke na pai oyo batangaka tante. Nayebisi bino ke ntango Nzambe azalaki ye moko azalaki na éternité na seko kuna azalaki kotanga tante. Toyebi te azalaki ye moko atikalaka ndenge wana pendant combien de temps, combien d'années, combien de siècles toyebi te. Avant Nzambe abandokela mokili azalaka ye moko na seko na éternité. Asalaka combien d'années, de siècles avant bandokela mokili toyebi te. Mais kaka na éternité wana c'est décidé moi to lobango un jour te, non ezalaki jour te. Alléluia. Kaka na seko wana c'est décidé alingi abandokela mokili nde abimi na seko abandi kokela. Bible lobi au commencement Dieu créa les cieux et la terre. Ebandeli ebandi. Alléluia. Au commencement, donc Nzambe abimi na seko au commencement ebandi. Au commencement ebandi, pourquoi? Parce que la seko il s'appelle éternel. Na seko bazobenge éternel. Nebi te na lingala so bango nini? En principe il faut benge seko. Toka koloba ya motata na seko. Na français babengi éternel. Na chiluba babi wachendele. Na lingala tata na seko. Donc, principe na lingala fatoloba seko. Oza seko, c'est ça. Donc, Nzambe azalaki na seko. Babengaki ye seko, éternel. Azali na ebandeli te, azali na suka te. Éternel. Tango abimi, ndo moni awa na Genèse, Moïse abengi ye Dieu. Au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. Dieu oyo eza otolobi na français. Mais Moïse abengaki ye Dieu na français te. Abengaki ye na hébreu. Na munoko na bango. Et na hébreu, Dieu oyo Moïse alobi oyo na ebandeli oyo eza Elohim. Au commencement, Elohim créa les cieux et la terre. Elohim, pour mutu mususu kovanda bime. Elohim wana tolobaka awa afongoli bible bando luka awa azomo omona Elohim te pesa. Sauf ce qu'on dit Bible ya Shuraki, la version Shuraki. Place nyonso o babengi Nzambe, ba hébreu babengi Nzambe na kombo na ye, o babengaki bazotiango na kombo na hébreu. So babengi El Shaddai bakomi El Shaddai. Mais bato bayekoli makambo oyo bayebi ke ntango nazotanga awa bato basali batraduction ntango nazotanga au commencement Dieu oyo balobi oyo ya liboso oyo eza au commencement Elohim. Elohim elingi koloba nini? Elohim elingi koloba le créateur incréé. Sadi ntango azalaki éternel mutu akelaki ye aza te, atikalaki kokelama na mutu te, atikalaki mpe kokelama na eloko te. Po eloko moko ezalaki te, mutu moko azalaki te, ye nde éternel azalaki. Amisala ye moko, amisala ye moko. Nayebi te soki na nini na chiluba alobi
mikombo kaloa. Parce que on va expliquer que mutu oyo eloko emisala yango moko. C'est-à-dire mutu moko te asala nzambe. Elohim. Mais ce qu'on a bimi a commis Elohim. A commis Elohim pour un po alobi que il créa les cieux et la terre. C'est-à-dire verbe on a créé Yahweh comme ici Elohim. C'est-à-dire l'éternel créateur incréé. C'est-à-dire Azali a kelamite mais ya zokela. Dakeli cieux et akeli terre. Le kola ya kelamate. Oh nisu la kati na ye. Neti pema. Nature na ye. Essence na ye. Ezape éternel. Alléluia. Ya onda zoka tiena mo. Mais avant de koma kuna. Bible biso akeli cieux. Cieux n'expliqua qui. Ezali cieux eza likolote. Ya ona benga lola. C'est-à-dire ezali nyonso oto oyo eza ya bonzambe. Les armées célestes, c'est-à-dire les trônes invisibles, les dignités, il y a bonzambe, les anges, le Babylone, nyos ya bonzambe, ils sont entourés nzambe. Alléluia. Yango moni na Bible le royaume des cieux. Si on dit royaume des cieux, et l'ing ko belo kusoro. Si on dit royaume de Dieu, et l'ing ko autre chose. Mais et que c'est un ciel au ciel. Ciel oyo ezali pa ma patezali na minzoto ba étoile ba moi ba nyonso na ba planète musu yango ezali na likolo ciel. Et on comprend que to ba lo ba Dieu créa les cieux, ba biloko nyonso ba moi ba nini ezali quitté. Alléluia. Ezali quitté. Mais Dieu créa les cieux et la terre. Makeli quand même mabele. Akeli royaume na ye céleste invisible ayeko que la paix mabele. Neba kite, nebite tina mabele na keleke za nini? Makeli mabele. Mais Bible ebisi biso que mabele wana ebotaka mbuma ou esalaka boye esaka eloko te. Mabele wana ebotaka eloko te. Et finalement mabele wana ekobebisama. Pourquoi yango ebote mbuma te? Toyebi te. Pourquoi yango ezalaka te eloko te? Toyebi te. Mais finalement tomoni ekobebisama. Tangu diable akwei na se. Alléluia. Tangu diable akwei na se. Wana toza na apocalypse. Mona makambo na oloba makambo mususu il faut que na apocalypse. Makambo mususu ozoyebisa awa place totelemi awa. Naza na kati ya Bible mais naza awa te na koza na Genèse na koza na Esaïe na koza na nini mais naza kati na Bible. Alléluia. Pour remuter mais attendez awa le commencement Dieu crée les cieux et la terre mais makambo ozo yebisa biso sur yango wapi. Alléluia. Il y a un faut autant la Bible, mon frère, ma soeur. Il faut autant la Bible. Bible est l'Apocalypse. Akwei. Et puis va qualifier qui est ce qui n'a ni aucun calacala, ni tout ça, l'accusateur de nos frères, tout ça. Mais babi akwei astre brillant. Sauf que même dans Ézéchiel. Ok, Ézéchiel, au yango même Esaïe, obéli yango, tout ça, astre brillant, akwei, astre brillant là, c'est-à-dire c'est Lucifer. Wazaki kongenga lokola astre brillant. Babi akwei, parce que si kana ezoma ki sous likolo te. Michel abundisi ye, ange, Michael, abundisi ye, akwei si ye. Naba oyo bazake longo na ye. Alléluia.
akwei na ba oyo bazaki elongo na ye. Etango bakwei na se ne place mobulu esalamaki mabele baluki eke na se ya mai. Alléluia. Siko Bible ezoprécise lobi mawa na mabele po akiti kuna. Mais yebata bato baoloba wana baza bato moko, c'est-à-dire ce sont des anges. Alléluia. O bazoba makambo wana, c'est-à-dire baza na ba révélation, baza emoneli moko musika mulai eokana ya biso te. Babi mawa na mabele po akiti kuna. Akoki konyokola mabele na koyebaka ete aza na temps mulai te. Ozo comprendre? C'est-à-dire emoneli ya bato ya molimo, emoneli ya ensemble par rapport ya temps. Tala banda mokili salema ti lelo nzambe azomona yango temps moke, habitant wana eza moke. Satan akiti na kanda po abebisa mokili parce que ayebiki aza na temps moke, nzambe akorécupérer akotia na elufelo éternellement. Alléluia. Alors kokweyaki na mokili nde Bible ezoloba na verset 2 la Genèse balobi la terre devint, eza na version mosusu bakomi bongo, la terre devint informe et vide, mabele ekomi. Sikende mabele bakelaki wana ezalaki bien mais eye kokoma, ok, eye kokoma sans forme pe polele parce que diable akwei wana na bato bayaki na ye na ba ange na ye balobi. Et puis il y avait des ténèbres à la surface de l'abîme, c'est-à-dire c'est le quoi libulu moko ya mulili, ténèbres ezingi yango pe mai emati likolo mabele kiti na se. Etango esali bongo molimo na nzambe parce que nzambe asalongwaki na éternité aye azokela. Alléluia. Molimo na nzambe ezalaki wana mais azalaki likolo na nyonso, c'est-à-dire au-dessus de la mêlée. Et ntango nzambe amoni boye, nzambe sikoyo alingi abanda sikoyo kosala oyo nabengi récréation, kokela mbala ya mibale. C'est pourquoi la révélation ntango totelemiki awa mpona koteya awa kaka na Genèse chapitre 1 verset 1 à 2 awa tozomona déjà mutu nzambe akelaki azalaki bien aye kobeba na lisumu oyo kotaki na satana akwei pe Yesu abandi aye mpona kobikisa ye kaka na ebandeli wana. Alléluia. Yango nayebisaki biso na Nouveau Testament apôtre Paul azobenga yango nouvelle naissance. Tokokoma wana. Mais yoka Bible elobi avant nzambe abandokela akoki kotravaille na mobulu wana te. Nzambe alobi que la lumière soit. Première création, nzambe akeli lumière. Ntango lumière eye, nzambe akaboli yango na ténèbre. Ebisi bino ke mobulu libulu ezalaki na ténèbre. Alléluia. Akaboli yango na ténèbre. Abengi ténèbre butu, aye kobenga lumière mokolo. Nde kotalisa biso ke lelo Bible ezoloba ke il y a le fils de la lumière et il y a le fils de ténèbres. C'est-à-dire ténèbres wana babengi butu ezali Satan na misala na ye. Et oyo babengi lumière ezali Yesu na misala na ye. Mais babengi yango bongo lelo po biso tocomprendre moi tomona butu lelo tozomona butu eza malamu te. Moye mutu atravaille na butu so mwinde eza te ayekoka te. Moye mutu asamaka malamu na butu eza te. Butu en tout cas eza négatif. Alléluia. Et lumière eza positive. Mais en principe il faut que butu oyo so tokomi na butu oyo butu oyo nde mutu eza ténèbre oyo ya Satana. Non, butu oyo eza kaka une partie du jour. Alléluia. Jour eza na deux parties
eza na parti moko ya mokolo na parti moko ya butu. Mais eza a parti ya biloko tozomona nde Nzambe azotangisa biso biloko tozomona te ya molimo. Alléluia. Alors c'est pourquoi na kati na ténèbres, so balobi les œuvres de ténèbres, misala ya molili ti lelo o nyonso eza ya Nzambe te, eza misala ya molili. O eza misala ya Satana, eza misala ya molili. Na lolenge nango nyonso ezala ya moke, ezala ya monene, eza ya molili. O nyonso eza ya Nzambe, misala malamu babi eza misala ya pole, eza ya Nzambe. Mais Bible ezosenga biso tosala misala ya pole, tosala misala malamu. Poso tosala misala malamu yango nde komema biso epai na Nzambe. Et Bible elobi awa mabele ntango esui choc ya Satana, esubir choc ya Satana ekomi vide, et puis esangi forme. Mutu nyonso oyo abotami nano ya sika te, abongwani nano motema te, azali lokola mabele oyo ezali vide, pe mabele oyo ezangi forme. Soki nake na kati na Bible na omoni prophète Jérémie aza koloba abi Nzambe azali lokola mosali bikeko. Mosali bikeko asaka bikeko na mabele ya bikeko. Alléluia. Ntango aza kosala eloko oyo alingi kosala, ezala eloko, ezala ekeko, ezala sani, ezala kopo, ye moko nde akopesa yango lolenge, akopesa yango forme. Aza kosala. Alléluia. Azosala, azopesa yango forme. So amoni ke forme oyo ekoki, atiki yango. So amoni forme oyo ekoki te, akoki kokoboma yango, abebisi yango lisusu, abandeli. Otanga azopesa yango forme, eza na pete-pete. Yango kochange yango forme ndenge nini. Ekokatana te, ekobukana te, po eza pete-pete. Alléluia. Akosala yango forme, soki akausi yango nde ekauki, wana nde soki kwei na se epanzani. Elingi koloba biso nde toza awa, soki Yesu aza kowumela kozonga, aza na posa tozwa forme oyo tozalaki nango na ebandeli. Azolinga azongisela mabele forme na yango. Mais pour forme na yo ezonga, il faut oleka na maboko ya mosali bikeko. Ye azwa yo, abongisa yo, abuka yo, abongisa, bongo apesa yo forme. C'est ça l'œuvre du ministère. Christ azali kati na basali na ye, aeko réconcilier mokili na Nzambe, apesi ministère ya liloba, mosala ya liloba, mosala ya liteya, eya kobongisa yo. Lokola Nzambe akelaki mokili na makambo nyonso na liloba, po Nzambe pa bongisa apesa yo forme kaka na liloba. Yango mo liloba tozoloba eza liloba na biso te, eza liloba na Nzambe. Liloba na Nzambe nde kokozwa yo, ebandi kobongisa yo, epesi yo lisusu forme oyo ozalaki. Satana ayaki kobebisa forme na yo, lolenge na yo. Ayibaki oyo Nzambe atiaki kati na yo, okomi vide, okomi polele. Nzambe aza na posa azongisela oyo Satana ayibaki. Mais avant azongisela oyo Satana ayibaki, esengeli apesa yo forme. Forme oyo kopermettre yo yamba mpe ovandisa oyo Nzambe abongisaki mpo na yo.
Bible Robi, le diable ne vient que pour dérober. Voler et détruire. Alléluia. Donc diable aza koya pona koyiba. O nzamba chekati na yo. Asuki na koyiba kaka te. Azali koluka ko bebisa, ko détruire. Asuki na ko détruire te, aza ko kende na ko boma. C'est-à-dire yebaka yango satana. Soka botoli yo maele na yo. Soka botoli yo esengo na yo. Soka botoli yo makabo. Abotoli yo libala, abotoli yo nyonso, abotoli yo. Akosuka kaka wana te. Ekokende siko asimba nzoto. Tango osimba nzoto, akodétruire yango. Tango akodétruire yango, suka akoboma. C'est pourquoi esengeli te ozala omimo, ozoko mimona, ozosonga sima, ozoko mitika te. Soko so miti, il faut tellement bunda. Alléluia. Il faut tellement sambela. Pour soko zotika, obalaki na biloko esili. Omoni ndenge komelaki Job. Job azalaki na biloko na ye. Mbongo esili, biloko esili. Satana abotoli. Pe aye kosimba bana na ye. Abotoli. Aye finalement asimbi nzoto na ye. Nzambe apesaki ye mitindo. Alobi kosimba molema na ye te. Alléluia. C'est pourquoi Soukaki. Mais Moussala diable dans Jean 10, balobi le diable ne vient que pour dérober, détruire et égorger. Aza koya, koyiba, kobebisa pe koboma. Mission ya diable yango wana. Mais yo esengeli liloba oyo epesa en forme, elamba epesa en forme. Et puis tant forme na yo kozonga, liloba etondisa yo vide. La terre est devenue informe et vide. Vide wana efe tonda. Fozamba tondisa yo na liloba. Liloba wana ekotondisa yo na ya nyonso ya richesse nyonso ya molimo. Liloba wana ekotondisa ba richesse ya molimo, ekobotela yo ba richesse ya bozwi otozomona na miso. Parce que oyo nyonso tozomona na miso wuti na oyo ezomonana te, eza liloba na Nzambe. Soko ozwi oyo emonanaka te, suka okozwa oyo ezomonana. Alléluia. Yango ndo songoli yo comprendre mabele komaki sans forme. Omoni Adam na Eve bazalaki bolumbu bazali komiyeba te, balatisamaki na nkembo na Nzambe. Alléluia. Balatisaki na nkembo na Nzambe. Me mokolo baliaki mbuma oyo ya liboso, nkembo na Nzambe oyo ezingaki bango ekei, batikaki bolumbu, c'est-à-dire baperdre forme na bango ya liboso. Bango bamimoni ke toza sunde tozalaki te. Bayoki soni bake kobombama. Baluki bilamba moko bake komisinga oyo ezaki yango te. Oyo bango bazalaki na yango esi elongwe. Parce que basumuki Satan abebisi bango. Pe bazalaki susu na satisfaction te. C'est-à-dire bazalaki su na esengo te. Bokoki bazalaki na yango ezalaki susu te. Bakomaki insatisfait. Pamba te balongolaki bango ya motu ezalaki kati na bango. Alléluia. Nde pasi ebandi, kolela ebandi, kobomana ebandi, koswana mino, koswana makambo nyonso wana ebandi. Parce que moto abungisi lolenge na ye abo Nzambe asalelaki ye na ebandeli. Nde Nzambe asalaki to akoluka moto azongisa ye na lolenge na ye ya liboso mpe atondisa ye, akomble vide wana. Salomo vide wana etambolaki na bato nyonso na mokili. Salomo mpe malgré azalaki roi, azalaki na vide wana kati na ye, azalaki koluka akomble yango. Omoni bato ebele lelo bazobunda na mokili, azwi mbongo me motema wana ezosuka, ezokokaka te. Aza koluka $1000, to $1000 ekomi na maboko ekomi mukie.
akomi na posa ya 10 000 dollars. Donc 10 000 dollars ekomi na maboko ekomi mukie. Akomi na besoin 20 000 dollars. Insatisfaction. Beza batu mususu oyo Nzambe apesi mbongo muke matondisi ye. Mbongo wana mukie ezokoka baposa na ye, ezopesa ye kimia mpe esengo, ezosunga ye na libota na ye. Alléluia. Alléluia. Donc Nzambe ena posa apesa mutu forme oyo abungisaki pe atondisa vide eza na kati na ye. Nabi Salomo azalaki na vide wana nyaka atondisa yango. Salomo kati keso akotondisa vide oyo na kozala ba richesse ebele. Azalaki na ba richesse bibwele etondisaki vide wana te. Azalaki na banyama lolenge nyonso etondisaki vide wana te. Aluki basi ya lolenge nyonso etondisaki vide wana te. Aluki komela ba liqueur ba whisky ya lolenge nyonso etondisi vide wana te. C'est-à-dire eza eloko moko te na mokili oyo kosala etondisa vide na yo. Si c'est vraiment eza kaka vide etikala kaka vide. Ndomoni mutu azwi mwasi ya kitoko ezala ya batu abotoli make atamboyi na mwasi wana ti na suka amoni makambo nyonso komitina te mpe arenvoye ye me atikali insatisfait vide wana esili te. Donc akoki lisusu kozwa bino nakende kozwa mbongo meme ya bato mosusu ya bakonte ozwi me esepelisi yo kaka te. Omoni akei komela habite mpa mosusu namela mpo etonda nalia mpo vide etonda olie omeli otondi me vide wana eza kaka. C'est-à-dire esengeli okuta na Yesu Kristo ondima ye oyamba ye lokola mokosi mpo obikisa aya kati na bomoi na yo nde akomble vide wana. Alors ibelobi mabele komaki informe vide, ténèbre ezalaki Nzambe akaboli ténèbre na lumière. Nzambe abandi okela, Nzambe abandi okela kati na lumière. Nzambe abandi okela mpe babi mokolo yango Nzambe asepelaki na lumière, amonaki lumière eza bien. Et puis poko eyaki, ntongo eyaki, mokolo ya liboso nde tobandi kotanga mikolo ebandi. Mais mikolo wana ntango tobandi kotanga Nzambe oyo azalaki na éternité aye abandi kokela, atali deja ntango wana ya kokela mpe amoni suka na yango. Alléluia. Abandi nde abandi mosala boye asa amonaki suka na yango. C'est-à-dire nde mokili ebandi kotongama na Nzambe asa amona suka ya mokili, asa amoni suka nde mokili ekozala. Yango babengi ye alpha pe omega. Aza kokela biloko nyonso azokela azomona ebandeli nango mpe azomona suka nango. Bomoi na yo na ya ngai Nzambe azomona ebandeli nango mpe azomona suka nango. Eza eloko moko te kokoechappe na contrôle ya Nzambe. Bible lobi même lion aza roi de la forêt, mais soki Nzambe akangi loboko na ye lion akokufa nzala. Bana na ye bakozanga eloko ya kolia. Mais soki lion afongoli loboko, Nzambe afongoli loboko, lion azwi eloko ya kolia. C'est-à-dire malgré lion aza makasi, aza na mbangu, soki Nzambe abi mboloko wana okozwa ye te, akozwa ye te. Bakopota na mbangu na mboloko akobete ba 20 ba 6 tout ça akozwa ye te. Mais soki Nzambe alobi nafongoli loboko na ngai, kosi zwa eloko ya kolia, kosi azwi eloko ya kolia. Bible lobi les adolescents courent et se fatiguent, mais ceux qui se confient à l'Éternel renouvellent leurs forces. Bible lobi les lions et les lionceaux épouvent de la disette, mais bango bazo se confier par Nzambe bazo pesa bango kwanga lipa la bolei. Ils sont privés d'aucun bien. Biloko nyonso eza ya Nzambe, batu mpe baza ya ye. Matiki mutu nyonso alanda nzela oyo esepelisi ye. Mayebi ke temps eza moke,
Autre obika na mokili par rapport à temps, autre obika na éternité. Pour l'éternité, dans son habitant exact, on ne compte pas les temps. Non, sur atteint exact. Le roi Nzambo Zaga, à quel moment de l'autre côté, à Kéli, tant à Kéli de Tobando compter. Alléluia. Et voilà, nous te remonte que Nzambe tant à Kéli, lumière. Et ça qui lumière mine. Oh Nzamba Kelaki. Est-ce que c'est une lumière, il y a bougie? Est-ce que c'est une lumière, il y a lampe tempête, mine de pétrole? Est-ce que c'est une lumière, il y a collement? Et c'est une lumière, il y a sanza, il y a moi. Et c'est une lumière, il y a ndengeni. Oh Nzamba Kelaki. Rappelle-toi, awa, moyezate, awa. Et toi les athées, place tout ça à la Genèse, chapitre 1, verset, chapitre 1, verset 1 à 4. Et toi les athées, du mot les athées, mais Dieu créa la lumière. Et la lumière en dengeni. Nena ebisaki biso na lobi Genèse. Et le au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. Et c'est le commencement. D'autant que Jean, Jésus au commencement était la parole. C'est-à-dire, Jean, au commencement, où est la musique au commencement, où est Genèse. Parce que commencement, Jean, Azoloba, la éternité. Azoloba, au commencement, il n'y avait que la parole. C'est-à-dire, il n'y avait que Dieu. Alléluia. Pena un Jean, Togi apôtre Zolo Balobi, ce qui était dès le commencement. C'est comme ça la lumière wana. Malobi lumière wana. Yangonde parole. Dans ta parole, il y avait la lumière. Dans cette lumière, il y avait la vie. Et cette vie s'est manifestée la tinzoto. Et katina biso. Tout le monde y ango, tout simbi ango, tout contempler ango. Et cette lumière, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Yango yo qui est ce qui je suis la lumière de la vie. C'était la lumière de la vie, ce n'est pas n'importe quelle lumière. La lumière de la vie. Hey, c'est la lumière de la vie. Aujourd'hui, c'est la lumière de la vie. La lumière Jésus. C'est cette lumière que nous prêchons. Ce qui est éclairé yo et kongengisa yo. Ténèbres ya bon moinaye ko kemosika. C'est cette lumière que nous prêchons. Ténèbres wana tolobi to beza buto yo te. C'est les ténèbres, les œuvres du diable, le diable la misana et nous ça va te libérer par la lumière qui est Jésus. C'est Jésus-Christ qui est la lumière. Il est la lumière de la vie. Abi, celui qui me suit ne marchera pas dans le ténèbre, mais il aura la lumière de la vie. Lumière wana zoya la bomo na biso nzela liloba ezozongi sa forme na biso nzamba pesa kibiso. Lumière wana eza koya na nzela liloba ezotondisa vide oyo tozali nango kati na biso. Eza kosala ete tokoma satisfait. Tolia te tout satisfait. Nazwa te naza satisfait. Parce que apôtre Paul Robi, j'ai appris. Yakobika na pasi pe na robika na esengo. Na robika na mawato na esengo. J'ai appris à kolia to kozanga. Ya to na bozui. Naza na abondance, naza na kozanga. J'ai appris à être content et à remercier Dieu et à donner gloire au Seigneur. C'est pourquoi esengo ya mwana nzambe eza te pour makambo etamboli malamu. Et son amour ensemble, ça pour azui, il a ensemble, oye zongisi forme na ye, oye tondisi ye na vidéo azaki nango, pe ye atato mona ina mokili en principe, bon mo ina biso, eza na sete, eza kati na Yesu Kristo, na ensemble, na bisika ya likolo, et puis mutoko komona te pe kokoma te. C'est là où Dieu a caché notre vie. Bien-aimé dans le Seigneur, Jésus-Christ est notre lumière. Le psalmiste dit, ta parole est une lampe à mes pieds.
liloba na nzambe ezali pole na mabitambe na biso po tobeta mabaku te na mokili oyo toza kotambola. Il dit ta parole, la lumière de ta parole nous éclaire. Liloba na nzambe ntango eza koya éclairer biso pour que parce que diable asi anoircissaki et asi anoircissaki compréhension intelligence ya bato pour bamona te ndenge nini évangile eza kobriller. Mais quand les paroles arrivent aza koéclairer biso aza koilluminer biso po to comprendre makambo eza caché oyo mokili koyo na koyeba te. Alléluia. Oh, que le Seigneur nous bénisse, que le Seigneur nous aide à comprendre et à demeurer dans la parole. Bien-aimé, liloba na nzambe eza komela biso pole. Liloba na nzambe la tête na lumière, il y a tout. Cette lumière là nous apporte non la vie. Or dans la vie il y a tout. On nzamba tia pour muto sa na esengo, pour muto sa la kimia. Tout est là, la bonne santé, le succès, la réussite, makambo nyonso. Exactement, liloba na nzambe, cette parole qui vient avec la lumière. Tant que la lumière est yaka, bien aimé, ténèbres et kei, moutnou sa sepela, alléluia. Tika te lumière na nzambe nge kisabo moina yo. Tika te lumière na nzambe envahir yo. Tika te lumière na nzambe pambole tambola yo. Nzambe ya pambola yo na kombola Yesu Kristo. Amen.